Heure bayebisi nga bongo, tobandi ba prière na prophète, ayebisi nga kosimba lisusu kisi ya mondele te. Or bakomeli nga na réseaux sociaux, na TikTok, bayebisi nga: "Mon frère, soki eza zona, eza na kisi moko, so appliqué yango te pendant 2 jours, je pense que tolela nada." Omoni, ce que j'ai retenu, moto alingaki asalanga mabe, mpo asalinga mabe te, alingaki asalanga mabe, aza ye moko te. Je pense que aza na bato baa mpe na baTikTok, baa mpe na baréseaux sociaux oyo toza na 21e siècle. Ndoki moko abundisa vi na osala mpe page Facebook, okanisa te ka otikala boye, mpo ekomi bongo. Et puis motu nyonso aloba mabe aka na compte elongi eza te, omonaka fleur. Oyebi, nakomoyoka ndeni soki naoki lokwa mwa changement, on dirait elingi okauka, nayoka lokwa bafourmi batamboli ebele na mutu. Soki bafourmi bakiti, baoya kofanda na liso. Soki bafourmi batamboli nga, bakomi kaka na liso, omona liso nange ekangami, na omona su te. Sensation ezalaki tellement claire, nakomi so na fai na miso ya bato, omona naopupola. Donc naopupola pour dire que eza na bainsecte etambolanga. Nayebi te mpe kaka so bato azona nde badocteur azona baebele na sida, etambwisaka bato bafourmi na nini na kati ya nini. Naye kolala na butu moko nde jour nga mona obaki: "On doit prier pour moi, mais je dois prier moi aussi." Naye kolala na butu, naloti lokwa, en fait nazolota lokwa basopeli nga. Omoni place natie motu mpo nalala ye na se, nauti lokwa place nalalaki, basopeli nga kati kopo, soni basopeli nga vraiment mai ebele na elongi, esika ya place oyo. Ere nafungoli miso nde jusque naokaki ke moto akufaka kaka boye. Donc naomomona ma bambuma minene ebimi, ekomosala lokwa bapui. Je suis sorti d'une famille pauvre. Mama na nga asalaka eloko te, nazwaki en charge bandeko na nga. Kofandisa nga na se eza kofandisa bato nyonso. Banda na bela, mama na nga nalalaka kaka na se, jusqu'au point azoyebisa nga soki bako abananga, soki so Nzambe akolinga, so Nzambe akolinga alongola eloko esali yo na elongi, ezwa nga nakufa, yo mona me yo fozala debout d'aller partout, même hôpital. Nayebisi mama, nakepa mama, mama abi: "Ah, biloko bien te." Au fait, mama na nga aza mokolo, amona trop. Mama na ngai ayebisi nga, abi na nga: "Ah, eloko namoni yango bien te, namoni yango vraiment, vraiment, vraiment bien te." Mama abengi prophète. Heure prophète akomi wana, prophète atali, osambeli, prophète ayebisi nga kokende nanu na hôpital te, sambela mpona eloko évolue te. Vous comprenez? Nga na assurance na nga santé, tosambeli, tokabwani na mama. Nakepa na nga, nga nakepa na nga, esprit na nga nyonso, boyebi ke artiste display ya kolinga. Donc nakomi lokola motu mo, esprit na nga nyonso ekomi na motu na nga mpona bifandi okoka motu loko elingi olongwa motu elo. Ok, baso babenga même na théâtre, ezalaka nada koto eza banyokola fi oyo camarade ne fo swanaka na baotiangaka kote, fo naswana so eza koto même na kote. Donc ngai ezalaka kote ya koloba. Donc naza motu mo na mérite bongo ya bato basi e. Neti ezala boye te, kotanga. Bon, comédien moko asalaki video to émission, alobi ke oyo mpe mastor azosala eza presse seke ezwaka te na biso ya sika, yebi nga te. Merci. Merci beaucoup Vision IT TV. Commentez, likez, partagez. Vous ne serez jamais déçus avec Barbine Moumondi, la capricieuse de la presse, Madame Aboupia, la fille qui dérange à la presse. Merci à tout le monde. Bandeko bozomo na sima nanga bato baza vraiment ebele et lelo vraiment toza na conférence de presse ya nada na tokoti te, tokota na kati, tomeka mpe kosolola na ye moke par rapport ya ndenge bato mosusu bazoloba maladi na ye eza ya lokuta, bavideo ya lokuta ezotambola e ye moko alobaki aza en forme, akomeka mpe koexpliquer biso vraiment. E yango lelo toza ebele awa, toyaki mpo toyeba vraiment maladi ya Pede Nada eutaki wapi, ebandaki ndenge nini. Vraiment toza wana. Et merci beaucoup à notre boss Papa Iti Kasai depuis France. Merci beaucoup à Didier Kulungu Motema ya Odile Makaya. Merci à Kija Branche Jackie Manu, ma grande sœur chérie. Merci beaucoup à Vicky Botala depuis Liège. Merci à Mami Nzumba VIP International. Boza ebele, toza wana na bino. Vraiment tokokota na kati mpona conférence na biso, tokomona mpe tokotiela bino vraiment nyonso. Toza wana elongo na bino. Donc merci beaucoup. Qui est le manager de l'artiste avec label Imago, suivi de l'artiste que vous connaissez, Nada Mastoro, l'homme en problème, suivi de notre partenaire médiatique France Temaï, et suivi de partenaire de tous les temps de l'artiste, Monsieur Playboy, il est le président de Vrai Vrai de Nada. Donc, ce monsieur Férouz. Donc, c'est ça, l'équipe qui est là présente devant. On va ensemble essayer ici d'échanger avec vous, la presse, et avec l'interaction des questions-réponses. Alors, s'agissant de mon ouverture, nous disons tout simplement que Odosa Lelo ezali conférence de presse tenant compte de la situation sanitaire de votre artiste Nada Mastor. Il a été tergiversé par une situation sanitaire qui est liée à plusieurs choses. Je crois que je ne suis pas mieux placé pour expliquer ça. Lui-même en personne, aujourd'hui, il va expliquer, il va exposer, il va dire tout sauf rien. Je précise, tout sauf rien. Alors, en retour, vous allez poser vos questions, tout ce qu'il y a comme questions liées à la santé de l'artiste, liées à sa carrière. Nous préservons la vie privée de l'artiste. S'il vous plaît, ma question est liée à la vie privée et je serai censé d'interrompre quiconque posera des questions liées à la vie privée de l'artiste. Mais tout ce qui est lié à sa carrière, surtout à sa maladie, vous êtes en libre. Alors, sans plus tarder, je passerai la parole à Monsieur Ferrari Mandila, le manager de l'artiste Nada Mastor, et qui va faire la mise au point de cette conférence de presse. Merci. Bonjour, bonjour à tout le monde. Bonjour à tout le monde. Bon, merci beaucoup d'être venu, d'être venu plus nombreux. Merci beaucoup Ndenge Boye et Billy Kolega. Ça montre l'attachement que vous avez à votre artiste. Alors, comme a dit Leslie, on sait tous pourquoi nous sommes là aujourd'hui. Mais nous sommes là essentiellement parce que, après ce qui était arrivé, on a fait un post sur les réseaux sociaux de l'artiste le 23 octobre exactement, pour son état de santé comme nous le savons. Mais nous avons reçu beaucoup de soutien, beaucoup de messages, beaucoup de recommandations de la part de ces fans, vraiment alors à travers le monde. Quand j'en parle comme ça, c'est parce que je suis son management, c'est nous qui gérons, l'équipe qui gère ses réseaux sociaux, de toutes les publications que nous avons faites depuis qu'il est artiste, sa photo où il a été, comme vous le savez, a eu le plus d'interactions, le plus de partages, le plus de commentaires sur WhatsApp. On a battu tous nos records. Et pourtant, vous voyez qu'il y a ça, la buzz, et en retour, il était important parce que parmi les messages qu'on a reçus, il y avait certains qui étaient sceptiques, qui doutaient de la véracité de ce qui lui est arrivé. Il y en avait aussi qui ont donné des recommandations médicales pour aider. Donc il était important pour nous aujourd'hui de mettre en place cette conférence de presse pour remercier ceux qui ont manifesté leur soutien, mais aussi pour éradiquer et élaguer tout doute sur ce qui a été dit. Il va vous donner plus de détails, il va vous raconter l'histoire, comment ça a commencé. Je me rappelle encore que dans le message aujourd'hui, et puis sur les vous avez besoin d'un sida. Donc les awa, nous, on a un sida. Tu vois? Donc il y a beaucoup de messages, il va vous raconter l'histoire. Ndenge nini ebandaki ye na ndenge nini ekendaki. Parce que ce que vous ne savez pas, ntango toposte yango ebandaki wana te. Ça fait 6 jours déjà, je pense que azalaki na état wana topostaki yango. On va pas tout dire, il va parler, il va répondre. Mais avant d'arriver chez lui, demain il va faire un mot. Et puis Monsieur Pérouse aussi. Ensuite, on revient chez l'artiste qui va commencer l'histoire. Vas-y. Merci beaucoup. Merci Ferrari pour la parole. Allô? Ouais, c'est bon. Ben, avant toute chose, j'aimerais d'abord commencer par présenter des excuses de la part de l'artiste, parce que moi, je suis journaliste. Selon l'heure qu'on nous a donné, qu'on devait commencer cette conférence de presse, on a pris largement du temps. Alors, par respect de nous, la presse, je commence, comme je suis au niveau de la scène, je commence par apporter des excuses au nom bien sûr de l'artiste Nada. Mais de l'autre côté, nous devons être conçus et puis bref par rapport à nos questions, parce que c'est nous qui gérons bien sûr le temps. Surtout nous avons Moulaï, toujours qu'il est de gauche à droite, et pour ça, la question, mais la question soit après de vous déjà. C'est ce que je voudrais demander à nos amis de la presse, s'il vous plaît, tous un peu conçus par rapport à nos questions. Merci. Ok, merci beaucoup. Topesi bino matondi mingi ndenge borépondre massivement na invitation na biso. Ndenge bandeko bauti koloba, baquestion ezala mpena pertinente te. Toza libota, eloko toinsiste makasi tokota vraiment na vie privée ya artiste te. Donc on est ensemble, toujours démarré, et puis tosisa na bino elongo po toluka exactement eloko ekomelaki artiste, et puis tokocomprendre ndenge Nzambe asali grâce po tokutana na bino na mokolo ya lelo. Merci beaucoup. Très bien. Alors, on va essayer avec le manager Ferrari vous faire une projection. Est-ce qu'on peut être Et puis, il va expliquer mot à mot avant que l'artiste lui-même prenne la parole. Bon, alors ça, la résumé, il y a état de santé de l'artiste, mais en image. Donc, il y a une projection là-bas. Comme ça, vous allez comprendre au moins ndenge bandaki, ndenge ezalaki kokola na interaction ya public en fonction ya maladie wana. Oyo eza zona, oyo eza sida, oyo eza, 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 eza. Donc, tout ce qui était défini dans les réseaux sociaux, le manager va essayer d'expliquer ça, mais avec les images à l'appui, parce que ici, c'est question de dire la vérité, et cette vérité sera dite même avec le preuve à l'appui. Donc, c'est comme ça que nous allons procéder. Alors, maintenant. Bonjour tout le monde, vraiment. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Déjà, avant d'évoluer, merci Seigneur parce que tout le monde a eu souci. Nazali parfois, ndeko na bino torai tout le monde a insulté. Boyebi, okoza na maman, okoza na papa, okoza na ba camarades, ba très proches. Mais ceux qui ont bela, pasi na yo, ba kobanda ko estimer douleur na yo par rapport à compréhension de ba oyoka. Et c'est toi qui seras peut-être la vraie personne hors de souffrir. Donc, normalement, nga naza être humain. Être humain oyo akoki mpe kozwa sida, être humain oyo akoki mpe kozwa zona, mais naza motu, naza destiné à kokufa na maladie wana te. C'est ça la différence. Toza na bato mosusu bakufa na ba-accident, ba-mai, banini, banini, ba-crash avion, crash esalami avion ti likolo ekwei, ye akufi te. Parce que motu na moto aza na alliance na ye asala na Nzambe, biso tout toza motu na moto aza na ndenge na ye. C'est ce que je voulais dire. Premièrement, makambo nyonso nde ekomi boye, eza vraiment na logique te, personnellement epa na nga. Quand j'avais dit dans Oyebisa Bino vérité, vérité dans Oyebisa Bino ezaki, avant toute chose, Jésus-Christ existe. Faut toyeba yango nanu. Omoni kaka nde bandeko, na postaki photo na nga, na page na nga, ezali mpo na bino bandeko na nga nde bomona yango, boyeba eta ndeko na bino aza. Pourquoi? Parce que nazali na besoin ya ba prière na bino. Tokomaki yango, na bayi te ke nada osenga aide, nada osenga lisungi, s'il vous plaît. Ti nalataka perruque na sa moi, na gagne 100 francs. Kozala bayebisaka bino te. Esombaka na mituka, etongaka na bandako, mais tellement naoluka kaka yango moyen nayebisa moto eza te. Ti lelo moto to ayebi kaka Nada azalaka na eloko te, mpo naza mpe kaka na eloko te. Mais nalataka perruque te mpo so nabeli naye osenga 100 francs na TV. Fo nateka nyonso naza nango mpo nakoma, nazali na besoin ba prière na bino. Et ce que j'ai aimé, bato ma ya koloba makambo nyonso mabe oyo echoquer certaines personnes baza 20%. Bato ya répondre positivement na ba prière oyo nasengaki baza 80%. Nga de mon côté nalingi na nga bino mingi parce que namoni apport na bino na ntango na nga ya pasi. Pendant que ma mère pleurait chaque jour, tozoyoka na sango makambo nga namoni. Bref, naza na groupe théâtral Soleil de Mastor, naza na Nada comédie musicale oyo nakoma mpe obeta baconcert, nazwaka mpe contrat kala mingi te, toki tozala na concert, maestro Fabregas abeti nga mpe nabeti, tozwi na ye contrat, babengisi orchestre na ngai ebeta parce que j'ai des musiciens oyo bauti baorchestre mpe mosusu ya minene. Nazalaki na vision na nga na bai fo nde naoluka periki na nga fo eliesanga mbongo na banzela nyonso oyo naokoka. Soki periki na ngai ekomisanga mécanicien, na obongisa mituka na periki parce que nani eloko mosusu na osala te. Je suis sorti d'une famille pauvre. Maman na nga asala eloko te, nazwaki en charge bandeko na nga, kofandisa nga na se eza kofandisa bato nyonso. Banda na bela, mama na nga alalaka kaka na se. Jusqu'au point azoyebisa nga soki bako abana nga soki so Nzambe akolinga, so Nzambe akolinga alongola eloko esali yo na elongi ezwa nga nakufa yo mona me yo fozala debout. On peut l'encourager là. Je comprenais. Et bato mosusu, ils s'en foutaient tellement ya ko ya akomi eloko moko boye, akomi eloko moko asisi akei na ye, nayebi te. Moi, j'ai des gens dans ma famille oyo bayebisanga peut-être akende na bavie biso touti nango, na bavie biso touti nango, ekozala ndambu moto ayebi yango eza président Calais parce que ayebi place nauta. Akoma so nasombi jeep na otambola na volant, nasombi voiture ya sika, nalekaka na bavei, nabeta makolo, nayebisa Nzambe na bando oyebi so na otambola banzela makolo ke je vais rouler en carrosse. Et puis nachangeaka bavoiture kaka na nzela yango. Mama na ngai ayebisaka nga ntina komi mama no na mokolo boye nasombi ata velo te, mwana yango oza na voiture to oza na bavoiture seke oza canal moko Nzambe aolongolanga soni okokɔta na mabele te. So na otala boye fo nakufi, okundi nga, après batikali osala makambo osala na absence. Nautaki na mama azalaki nano na baprière. Vous savez, carrière artistique ezala mwa toza debout debout, motu nyonso alingi ozala na makambo na ye, motu to alingi ozala présent. Est-ce qu'on peut prendre, on peut faire en sorte que Batassi Malawi, Bazokonate, est-ce qu'on peut pas laisser ma caméra là, très bien? Attends, on va faire. Nazalaki na répétition, nazali na répétition na ngai, na répétaka na comédie musicale, na répétaka chaque vendredi na Kasavu. Liboso mama na nga abenga ngai, bisinga nazo na bandaki kosambela na ngomba, prophète moko ya mama azali na chaînette, ezali mpe chaînette na nga kaka, ezali mokie ya or. Abi prophète moko ayebisi ye na ngomba place baosambela, alobi naomona basisi yo mayele, basisi yo mayele, donc eloko moko olingaka te esalami wana. Moi, j'étais en forme. Prophète anayebisi namoni basisi yo mayele, eloko moko olingaka te esalami, okomi na deux choix nde baotambola na yo: soit omibwaki na makadam batu to soit omeli poison. Mama déjà ye mona moto alobaki: "C'est quoi le problème?" Ayebisi ye ka nde tosambeli awa, bizarrement biso tu basala Nzambe, omoni tomati awa, toza na batransport ya retour te. Nzambe alobaki ye moko atrovele biso solution. Donc nde tomonani na yo, pesa biso eloko oyo omoni okopesa Nzambe, biso tobanda kosambela sikoyo mpo na yo. Mama alongola chaînette na ngai. Or alataki esi basala Nzambe. Ba biso boteki yango ezala lokola transport na bino. Mama wabi akendaki na makambo ne mosusu ba sujet mosusu mais ba pria prophète ana oloba nini naosambela mpo na mwana ya mobali. Biso baboti biso 4 ya liboso aza mwasi ya mibale nga ya misato aza na Allemagne ya 4 oyo ba Lors Lor ye. Sikoyo heure baoloba deux garçons Biso tozalaka mwa deux toa teint clair nga na petite sœur aza Allemagne oyo ya liboso na ya suka baza mwindu mama abi ah, mwana nga nini ya mobali et puis eleki baye oyebisa su mama mwana no il faut asala ba prière akota prière ya une semaine ah, ekuti nga nangi naki point noir bazali vraiment na spectacle naye mama nayese kuna oseka na osala ngo nzela nzela naye kozonga awa jour na orepete Nasala nao deux semaines ya ba violent maux de tete. Omoni ba mitu pasi oyo esilaka te wana. Obela te hein. So fandi okoka mutu lokola elingi olongwa mutu elo or que nga so babengi nga meme na théâtre ezalaka nada koto eza ba banyokola fille oyo camarade ne faut swanaka. Donc ba otianga kaka kote faut na swanaka. So eza koto meme na kote donc nga ezalaka kote ya koloba. Donc naza mutu moko na mérite koko ya mutu pasi te. Et na ba mitu pasi wana na meli vraiment ba kisi esila te. Ba calmant na nga nazalaka so nayoki mutu pasi na sebi sikoyo eza na produit moko Victago je pense boyebi yango kala nazalaka na spectacle nayoka mutu pasi napakola Victago mona bamisisa nyonso ya mutu awa après nalati bonnet oyo heure nasali banini boye na transpiraka nayokaka na nga bien le jour là na répétition j'ai pensé à ça na bi ah basombela nga Victago bake kosombela nga Victago Heure Victago eye, nafungoli Victago, Victago deja ezalaka ya otonda te, ezalaka katikati. Mais namoni etikali mukie lokola batiaki yango na moto e, e s'effondre. Heure nafungoli yango nayebisi Borsalino, chef d'orchestre ya Nada Comedie Musicale, nayebisi chef, Victago namoni yango mystique, eh. Ye ayebisi nga yo so odute na likambo boye kosalela te, tika no mpe kaka. Pendant qu'on parlait, on chantait, il y avait l'ambiance, nazwi Victago nasali nini? Napakoli. Et je vous dis, yo moto omona ye photo na nga ya biloko ebima ye nga. Omoni zone nyonso omona eloko ebima nga eza zone natiaka Victago wana. Omoni zone nyonso omonaka na bimie eloko mbuma eza zone natiaka Victago. Je pense eza na ba photo mosusu napesaki a napakola ya Victago na mutu na nga. Bato baotambwisa photo ba zona bazonga nao namoni moto ya zona ya mutu eza na bambuma te s'il vous plaît. Namoni bato ya bazona ya liso ekangama bambuma ebimi epembe namoni moto ya zona nga ntina mutu na nga ezalaki na bambuma. Je vais vous montrer ça tout à l'heure. Nabimi omoni nde napakolaki Victago na mutu. Tellement mutu na nga ezobeta awa naye kotia Victago ti na lisu. Moni okangi miso tie likolo ya nini boye après na 2 secondes mutu pasi esilaki j'avais repete. Tango nakie ko na butu namoni lokola mutu pasi ekomi ozonga. Bake basombeli nga kisi moko relief na meli. Nalamuki na tongo mwana moke azoyebisa nga on dirait lisu na nga eza rouge. Eloko eza normal te yango. S'il vous plait. So na oye biso lisu na yo eza rouge. C'est que place oza na problème eza na lisu non? Oui. Mutu mwana moke ayebisi nga ah tonton Mastor lisu yo eza rouge. Na abi ah lisu eza rouge ndenge nini? Heure nauti kosokola nazwi serviette nalekisi boye naoki lokola nazoki omoni on dirait namikati na gilette awa donc pasi ya après fille mosusu voisine na ngai ayebisi nga ah, nada lisu rouge boye esali nini? Le temps baomona nga boye baoloba lisu rouge nake nga moko ko se mirer s'il vous plait. Obiki na mitali na miroir lisu ya bato te namoni awa ebeba. Nayebi te. Tout le monde aloba na nga lisu rouge aokipe eloko ya monene boye nazalaka na yango te. Bazomona yango te to baomona yango. Parce que na ndenge ya bien vraiment. Nana ba photo mosusu awa omona awa ba buto ebele misu ezosala lokola ezobimisa mai. Mais bato bayebisaka kaka lisu na nga rouge. Sikoyo naye kotala ah. Tozalaka na ba carte Mama Denise apesa biso assurance santé s'il vous plaît. Ezalaka oh, euh, pona HJ banda mama Shako akufa tozo babengaka biso tokoma na plus de 11 hôpitaux. Donc hôpital nyonso monene omonaka awa na na droit ya HJ, clinique Ngaliema, centre Nganda, Clidex, ba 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 hôpitaux nyonso. Est-ce que vous êtes sûr nga na na carte santé? Na oyebe l'état de santé na nga na minoko ba réseaux sociaux. Yebisa nga nanu. Mutu nini na réseaux sociaux peut-être akokomela nga malade na obela oyo eleki bato bazo traiter nga na assurance ya santé. Heure nalamuki na tongo nabengi prophète avant d'aller partout même hôpital. Nayebisi mama, nakepa mama, mama abi ah mais eloko bien te, au fait mama na nga aza mokolo, amona trop. Mama na nga ayebisi nga abi na nga ah eloko namoni yango bien te, namoni yango vraiment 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 bien te. Mama abengi prophète. Heure prophète akomi wana, prophète atali, tosambeli. Prophète ayebisi nga kokende nanu na hôpital te, sambela mpona eloko évolue te. Vous comprenez? Nga na assurance na nga santé, tosambeli, tokabwani na mama, nakepa na nga. Heure nakepa na nga, esprit na nga nyonso, boyebi ke artiste display ya kolinga. Donc nakomi lokola motu moko, esprit na nga nyonso ekomi na mutu na nga. Nga nabi te, fo namona dermatologue. Et pourtant bayebisaki nga kuna naye kobima na ke médecin de nuit, s'il vous plaît. Boyoka peut-être médecin de nuit na sango, nga nake médecin de nuit, namoni tozela na ba heure ya ba docteur mosusu azalaka na poto, oya 14 heures jour na oya bozela ye. Parce que moto mosusu aloba nga na libanda mboka nasala médecine, bato baza na médecin de nuit eza ba docteur tozeli ye. Neti une maman comme ça azalaka na Canada, ye nde dermatologue, aza vraiment maman mais aza lokola américaine, azolata. Bazelisi nga mama wana. Heure bakotisi nga na kati ya, bakotisi nga na nini na médecin de nuit, résultat bayebisi nga. Résultat bayebisi nga na médecin de nuit, balobi tozomona ba effet ya varicelle na nzoto na yo. Pendant que balingaka nga mingi, bakomi zona, batina banini boye. Toke, mama wana alobi, ayebisi docteur wana batindele photo, dermatologue ava koma, batindele photo. Dermatologue amoni photo na nga avana koma na bureau ne, abi na omona ba biloko esalaka pe bato ya zona, dermatologue alobi bongo. Ah, mais batindela nga aya. Na koti, elle n'apparaît pas trop, moto aza trop mamba bakini, mais elle m'a reconnu. Na Adama Kemba boye boye. Après atali tali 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 nga, ayebisi nga nasali allergie ya peau. Dermatologue et pas outil Canada. Abi nasali allergie ya peau. C'est en dehors ya zona, en dehors ya sida, ya sida, en dehors ya varicelle. Abi nasali allergie ya peau. Je me suis posé la question. Victor na pakolaki. Esali nini boye, nini boye? Bapesi nga bakisi na médecin de nuit, namelaka kisi moko eza sous 50 capsules, namela yango na espace à 2 heures du temps. Vous comprenez? Namela yango peut-être soki pe pendant soki 15 jours, j'ai oublié, soki une semaine, après 2 heures du temps nameli kisi. Déjà nga nalobi, ah, naomela bakisi ebele makasi boye, mais tellement nazali na besoin ya guérison, nabandi komela bakisi wana. Or prophète ayebisi nga kosimba na kisi ya mondele te. Nameli kisi, nameli kisi, naye kolamuka na ntongo. Omoni nde ezala kolali, donc nabandi kisi 20 heures, nameli yango sous 22 heures, nameli yango sous minuit, nameli yango na 2 heures. Nakomi omilobela, mais non, Nzambe, oyo naokufa te, naomela bakisi ebele boye. Naye olamuka na ntongo, déformation ya elongi esalami. Déformation vraiment elongi esalami, nakomi so omoni ngo oyebanga soki te. Eloko toke sikoyo plus na spiritualité eza nini? Na bato ya zona frère tosololaka na bango. Boyebi effet na nga ezalaki nini? Nayokaka pasi te. Nayokaka pasi te. Ba docteur oyo baokoma bayoka nga nanu et puis basola nanu na ba malade na bango baza na ba zona. Omoni nga nakozwa liboko na mibeti na pota boye na gratte makila ebima onze nzoto na nga te. Pendant que bomona elongi na nga evimbi, donc nakoki koki, nazalaki en forme. Omoni kaka nde bomona nga nakokima na beti bale nasali nyonso. Donc prophète na nga ayebisi nga eza makambo ya spiritualité. On n'a pas touché ton corps. Esprit na yo nde bazo toucher yango na maladie. Heure bayebisi nga bongo, tobandi ba prière na prophète, ayebisi nga kosimba lisusu kisi ya mondele te. Or bakomeli nga na réseaux sociaux na TikTok, bayebisi nga mon frère soki eza zona. Eza na kisi moko so appliquer yango te pendant 2 jours, je pense que tolela Nada. Omoni, ce que j'ai retenu, moto alingaki asala nga mabe mpo asali nga mabe te, alingaki asala nga mabe aza ye moko te. Je pense que aza na bato baa mpe na baTikTok, baa mpe na baréseaux sociaux oyo toza na 21e siècle. Ndoki moko abundisa vino, osala mpe page Facebook, kokanisa te ka otikala boye mpo ekomi bongo faux compte. Et puis motu nyonso aloba mabe aka na compte elongi na eza te, omonaka fleur. On évolue. Boyebi nakomoyoka ndeni soki naoki lokwa mwa changement, on dirait elingi okauka, nayoka lokwa bafourmi batamboli ebele na mutu. Soki bafourmi bakiti, baoya ofanda na lisu. Soki bafourmi batamboli nga, bakomi kaka na liso, omona liso nange ekangami, na omona su te. Sensation ezalaki tellement claire, nakomi so na fai na miso ya bato, omona naopupola. Donc naopupola pour dire que eza na bainsecte etambolanga, nayebi te. Mpe kaka so bato azona nde badocteur azona baebele na sida etambwisaka bato bafourmi na nini na kati ya nini. Naye kolala na butu moko nde jour nga mona obaki, on doit prier pour moi, mais je dois prier moi aussi. Naye kolala na butu, naloti lokwa, en fait nazolota lokwa basopeli nga. Omoni place natie motu mpo nalala ye na se, nauti loka place nalalaki, basopeli nga kati so kopo soni, basopeli nga vraiment mai ebele na elongi, ezwi kaka place oyo. Ere nafungoli miso nde jour siko naokaki ke moto akufaka kaka boye. Donc naomomona ma bambuma minene ebimi, ekoma osala lokwa bapui, lisu na nge ekangama. Je pense que eza bafoto oyo bien te, c'est même pas trop trop clair. Mais non, namiyoki vraiment ke prophète na ngai ayebisi nga oyoka ndeni nayesi papa naza en forme, eloko eza te ka appétit, mais naobela te, eloko te. Ayebisi nga soki olingi okende pa docteur, docteur atraitaka moto aobela, yo obela te, oke pa docteur kosala nini? Il faut docteur par excellence eza Jésus, fasisa non esprit, parce que soki babelisi esprit na yo, est ce que vous pouvez imaginer mama Chako na biso likolo ya carie dentaire akeba longwa alinda akufi? Arrêtez, s'il vous plaît, d'ignorer makambo so eza spirituel. Nga na nde na comprendre soki ezalaki baprière série après mama biso akeba longwa alino, parfois Yesu anga asimba moto aolongola elino yanga, alongola yango nde fo balongola. Eza na babiloko mosusu tookende kaka, babiloko ezos'empirer kaka na ndenge mosusu. Nazwi tobandi koprier, koprier, nayoka maladi te. Prophète na ngai yebisi ngai abi tosisa première semaine ya baprière, soki esili, tu vas te sentir maintenant malade et okóma na point oyo fo monganga atraite yo. So maladi ebimi na nzoto te, oluka monganga te. Oyebi ke na sisa prière ezala ba 15 heures, tozala na baéquipe na nga, bato na nga oyo topase bamoment na nga ya difficulté ensemble. Oyebi ke nalala, nalamuka jour na sisa 7e jour ya prière, nayolamuka boye, namiyokima lokwa omoni moto abela kala bamalade, nzoto esi elembi. Je me suis senti vraiment malade et j'ai appelé mon prophète. Ayebisi nga oyoki ozobela, yebaka Nzambe abikisi yo. Okomi sikoyo na point, boyoka différence, eh? Okomi sikoyo na point ata pharmacie akwe na bino, so osombi kiso, aplike yango, esisa biloko, ozonga. Amen. Bakisi nyonso oyo bato bakoma na réseaux sociaux, pour votre information, j'en ai, parce que kozwa bakisi epa na nga na osomba te, nazwa kofele. Soki bokomeli nga kisi boye, nabengi docteur, nayebisi etala kisi balobi etraite nga, soki kaka na meli nde prophète na nga ayebisi nga o bongo so moto aokundi, so moto akomeli yo kisi, kasi yo banda osala sala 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 sala, parce que j'ai appris des choses. Eza na bafille mosusu bayebisaka bango tout eloko boye mitia na nzoto no ya bomwasi, peut-être okanga mobali. Yebisanga bato ya mabe baza mpe na bamega, baa mpe na ba iPhone. Kokanisa te towana bata bandoki ya kala. Biso nous, on a des amis oyo tokoli na Bandal, bakanga ye mpe ndoki, mais lelo omoni na ketch, chaînette ya or, mwa chemise. Yebisanga toza bakindoki ya kala ta makolo mayanzi nini te, aocombattre yo en étant propre. Aosala mpe akomeli yo français kitoko que je t'écris en direct ya pays boye. Donc maladi oyo nayebi yango, tala photo na yango, baomeli so bakisi. Yebisanga, topesa na exemple nde naza boye na bandeko apike bakisi ya bato ya sida, kasi oyo bapesaka bato ya sida, sort na ngai nga ozala nini? Ke obela sida te, mozwi traitement sida, okoma na sida, ndeko na nga. Nde naza boye likolo kaka, en fait naza quand même na équipe, eza baintellectuel. Frank Stema ayebi, nasali examen sida en live, donc en ligne, ke baofilme nga examen sida, parce que nakomaki lokwa naonga nasala yango mpona kanda bango baopekisa nga, tika kosala boye te. Nga mais non, yebisanga bato tu baa langage moko ntire baa famille ekomi bango bayebisanga te, tika kosala boye te. Oh, on dirait bato moko baza na souci obela eloko moko boye po esala bango bien. Kokani nini? Vraiment na heure sikoyo naye kokoyoka ke na obela nde bapasi sikoyo ebandi, liso emonaka te, liso moko emonaka te. Bato bazokoma, talaka jusqu'au point bato mosusu baokoma na baréseaux sociaux: ozwi, osalaki nini boye, nini boye. Oui, il y a des messages vraiment na ndenge ya bien. So eza na bato bavivaka na bango derrière base te, na faire partir ngai ye nayebi na nga succès na nga. So nakangi bamakemba na nga, bato basepelaka naka na temps te nafanda na créer rando toswana na kingandi. Et puis naswetaka te bomonaka moko mosusu nafandi yo nde naloba boye na te, nga na ndosekisa kaka. So likambo eza, namoni ke moto aoluka to se faire face, peut-être to se faire face na manière mosusu, mpo nga naka mwana mobali. Vraiment, to se faire face na manière mosusu, bacaméra te, tokokutana mpe na ye biso ye mosusu wana bezo tozala na baproblème nde bato baya te, tokoprofite mpe tozala na baproblème chaud biso mbale, moi deux trois plans, parce que ezalaka vraiment wana cope na nga, vraiment cope na nga. Je ne suis pas rancunier ya so na obela bato bafinga nga na baréseaux sociaux. J'avais compris directement que bato baolinga basala nga mabe, baomona échec, baolinga baconvaincre mpe batete mosusu. Tout ce que je pouvais dire eza ke depuis na banda kosambela, premier jour maladi oyo ebandanga nde jour nabika, parce que naza na baalliance toza nango na Jésus Christ. Eloko atindelanga na mokili nao nasali yango te, fo nalongola bato moko na babobola moko boye bauti nango ya bapasi makasi. Soki nano elongo ete seke Yesu akomisi nga na mission te. Pour votre information, naza vraiment en forme, en forme, en forme. Nde naza babiloko etikali ezosala nga eza. Donc je pense que naza na nga en forme. Lisu na nga oyo ekangamaki yango ezomona, emona très bien, très bien, très bien. Bakoma oyebisa ngai mpo bamédecin, lisu no nde ekangami pendant 2 semaines, so efungwami ezala infecté te. Lisu na ngai bien makasi. Bato mosusu balobi nada eza base wana, eloko te, eloko te na nzoto. Nayebi te mpo nazala nada ezala nango base ya kojouer kaka. Nakokosaka nanga eloko te na carrière nanga, eloko na promettre bino, nakokosaka eloko moko te mpo bolinga nga mingi. Nde bolingaka nga na makambo nasalaka, nde nga nalingaka bino. Aujourd'hui vous êtes là parce que boza très important. Yebisanga, soki ozalaki te, ndeni bato banga bayebaki nada biki? Donc naza vraiment en forme. Lobi déjà naa na contrat nanga mosusu. Papa nani oyo akufi, papa Verkis akufi, naa mpe na cachet na nga nde bapapa Félix Wazeka babeta mandomba ndumba, aza mobali mabe, ezala te kuna. Donc naa na bino, vraiment naza en forme, en forme. Eloko ya mabe etikali, eloko etikali ya mabe oyo eza mwa moke, eza bamikuse ezosalanga makasi omoi na zone oyo. Bayebisi nga soki bapote ezokauka, donc nakomi ntina point so nalali naoyeba te, nasa pongi au moins na gratté neti lelo na 3 heures on m'a réveillé parce que j'avais sérieusement gratté, makili ezalaki na elongi, bapota nyonso omona ekaukaki ye, esalaka bamokusa. Moi je pense tout à l'heure bando omona, donc nde naza boye tema bando nabeta boye ezokóma te, esenga fona. Mais ya makasi esi esili nango, eloko eza nango su te. Merci beaucoup, beaucoup, beaucoup na bafan na nga. Namoni ke nazalaka na bato balingaka nga parce que les gens m'appelaient, misusu bazolela nada na bango, basali bacollage ya nini ya photo na nga comme une fille nayebi te, asali video moko alobi avant boboma nada boboma nga, ndeko na nga place oza baobomo te, baoboma nga te, baoboma Yesu, baoboma Yesu parce que sacrifice ya makila elekaka. Jésus Christ s'est livré, bafutaka niongo moko deux fois te. Yesu da afutela biso niongo na croix, akufa, bahumilia ye ndenge nyonso mpo biso tozala humilie te. Donc ndeko nayebi te soki aozalaka na nini ye vraiment, soki aozala na numero na ngai ekóma kaka ayebaka ke aa na sucré na bien panada, sucré na ye ya bien, ya bien, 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 bien. Donc j'étais touché pendant que nazali liso okanga, aosala video azolela abi ava bokoma ye, bokoma ngai nanu. Nayebi te so ndeko ne aza awa napesa. Parce que naza nga moko te nde playboy na nga aza awa, aosombele sika ata ya 100 $. Fi yango ayebaka kombo na ye Narcisse, kombo ne Narcisse. Narcisse Onema, Narcisse Onema. Narcisse Onema aza na 100 $ nde moko epa Feruzi. Donc à tout moment soki ada na moto ana niongo na ye ayebisi ke nada ana 100 $ nde moko. Et puis eloko mosusu nalingi naloba mpona ONG na biso FOMIC oyo bozomona, Fondation Christian Ilunga. Tonton oyo aza ne milliardaire te, aza ne milliardaire te, aza ne pene eloko te, mais si je vous dis la façon dont il s'est dérangé pour la malade na nga, mama biso akoma oyebisa nga abi na nga koyebana ne kala nga na be oyebana biso mpe kala te. Donc soki afandi abengi nada basengi nini kuna, nga na obi bo. Donc il envoyait mwa baforce oyo esali nga yango nalobi ah vraiment nde bakomi na FOMIC, Fondation Mukendi Ilunga Christian, la joie, les sourires et la gaieté, c'est tout ce que nous offrons. Donc eloko bapesi biso eza sourire, bapesi biso sourire, bapesi biso na assurance ya ke mutu faut vivre, ata oza nango te, yebaka ke ozali, faut vivre. Vraiment maboko makasi bandeko na nga mpona Fondation FOMIC etikali biso te na ntango ya pasi. Toyeba ke Fondation FOMIC elobi nada toza vraiment na nsima na yo mpona makambo ebele. Bandeko na ngai ya internet, nayebisa bino eloko moko. Bato balobaki na ngai nada il faut futa okende chaîne moko boye ya monene ya mboka na biso. Ngai bato basalaka eza bato ya réseaux sociaux, bato internet basalaka. Avec tout le respect que je dois na grande sœur na nga, c'est ma copine akama na nga mami Lela ya RTNC, jour amona ngai singa nado sextara makasi nalandako na bainternet. Internet yango nde bino bolandaka kuna te, mare moto alandaka ngai na bainternet. Donc moto ya liboso oyo fo nabenga priorité na ngai eza bino. Donc je vais pas tout dire po boza na baquestion fo botuna. Et puis merci beaucoup. Merci beaucoup, merci beaucoup à l'artiste. Est-ce qu'on peut quand même applaudir, s'il vous plaît? Très plaisir. Bien. Et puis, félicitations à vous honorer biso lelo. Toya koyoka et puis transmettre message d'ailleurs malamu oyo na bandeko batelaka biso na ba différentes chaînes ya ba YouTube na biso. Alors, nalandi yo avec beaucoup d'attention et beaucoup d'intérêt. Je n'ai pas beaucoup de questions te poser. Mais likambo mosusu esalaki mpe tolie na toile, ezalaki likambo ya kopa. Obeli toyebi ke tokokaki mawa. Mais obeti lisolo ya maladie kaka. Biso tokokaki mawa ke ah, moto azobela. Babuki lisu na ndako na ye, mbongo ya pasi oyo ozobundana ya periki. Lisolo ya ndako wana eza ndenge nini wana koexplike biso et puis euh, natiki na micro na Merci beaucoup. Euh, lisolo ya ndako ya chantier na nga ya deux niveaux. En fait, naza na chantier. Tokomaki déjà na point ke baosala clôture parce que batekomi ba finissage quoi. Vous savez, chantier nde ezalaka eza eloko ya mpasi te eleki yango Tofandi boye donc ba calcul eza wana déjà ekomaki au-delà au-delà ya ba 70 000 parce que on a vraiment misé de l'argent. Et na se ya maladi na nga ba apprenait nga ke bazobuka ba video ekomi koya na bato mosusu bazalaki na ba délégation ya papa na biso général Kasongo nde baobuka bandako. Donc babuki buki buki nanu nsima na nga. Ekomi na ligne na nga nde ezalaka vraiment ke euh, réseaux sociaux eza makasi ere nasali video parce que mon manager m'a dit ayebisi nga par rapport à ton état so olobi makambo ya ndako wana eza lokola otala biloko ya mokili nayebisi ye so oyokanga nao nakufa te nakokufela nde wana bien bien nayebi omoni bato babwaki maladi kutu basali faux corps place ya bien kutu ya bazwa nga wana nde vraiment nga mona alakisi bango na canal bakozwela nga bien tolamukaki na ntongo bakomi ma kobuka babuki voisin babuki omoni portail vraiment Ni vraiment ba toucher tellement etambolaki trop s'il vous plaît ce n'était pas le gouverneur c'est le chef de l'État parce que j'ai des vieux ba vieux na nga baza ba mura wana baza vraiment bele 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 bayebisi nga avant likambo esa bayebisi nga le président va réagir parce que asepeli te mais oyoka Accuse mande ezalaka le chef de l'etat alobi babuka te lisusu place etelemi wana batika nayebisa ye mama na biso nayebisi ye omoni tozolela mingi boye koleka nanga mo mokonda bato baza pembeni na nga bazwa grâce babuka bango te mpo na nga donc nde eza bongo wana mikomi moto aka na mikanda na en ordre ayebaka etikali na lopango nde mobimba en dehors ya bato esi babukaki malheureusement Mais nde na boye wana eza vraiment fort. Nzambe asala nga grâce. Merci beaucoup Stéphane. Très bien. Merci. Euh, tozwa vraiment tozosala boye boye. Euh, je dois nazwi mwasi basi mibale mibali. Ouais, on va y arriver, on va y arriver. Non, on va y arriver. Mais euh, à aucun moment oyebisi biso maladie na yo ebandaki quand Po dejà evolution eza, tozo esperer que dejà esili par la grace de Dieu, mais ebandaki quand? Tolingi toyeba exactitude wana parce que biso toya kutu komona yango kaka na réseaux sociaux kolakisa kopekisa. S'il vous plaît. La deuxième question eza que okomi parce que je suis chrétien, je veux avouer toute la vérité. Estimulaki biso mpe toyebi pede nada ebele balobaki ke balobaka ke pede nada en dehors ya vie artistique na ye A pratikaka pe vie wana. PD. PD nada voilà. Tolingi koyeba est-ce que est-ce que eh, olobaki ndenge estimulaki biso nini alobaki tout à l'heure que peut-être olingi avouer opratikaka vie wana to olingi oaccuse bato oyo basali yo mabe basali yo maladi wana. Euh, la troisième question. Est-ce que okoki ko citer soki okoki ko citer bato oyo yo oza na S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, Oyebi, s'il vous plaît, avant de répondre. Date exacte maladi na ngai ebandaki donc esali nasali lokola euh, presque 3 semaines ya maladi. Wana eza mpo na date, eza ezalaki un certain vendredi nde nazalaki donc na mambo otala lelo eza le 4e, s'il vous plaît. Biso bato tofutelaka, tolingaka kokanga mwa badate mingi te. Oyo omonaka jour ozocalcule le jour fofuta mokolo ndako wana, de 1, de 2, mpo na makambo ya je suis chrétien, je dois avouer, c'est vrai, parce que nayebi internet. Internet baloba bonjour ndeni apo akomi nada alikolongwa kuna, nayebi eloko internet elingaka yango. Manager na nga azalaka to classe, nazalaka na baniveau nyonso, akoraisonne lokola pêcheur, akoraisonne mpe lokola étudiant. Ayesenga biso totelemelaki na équipe, tobi o oyebisanga ma mosusu mabi te, on doit écrire ça et je sais que ça a stimulé beaucoup de gens baya koyoka vérité yango. Nalobaki Jésus m'a sauvé. Côté makambo ya pratique ke non, ndozwaka rôle ya pédé. Mère, pourquoi oza na alliance na biso yo? Obiki nesa mère na ndenge bien, naza na eloko ya koprouve yo te. Biso mpe na kati forme oyo olobaka aza mwa mobali, po mobali vraiment mwana te, mais soki ata ya osengo oyebaka eza na artiste moko ayebisaki omaka mwa mobali nde ngai, point barre. Bien. Voilà, tozwi moto moko lisusu. Merci, merci. S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Soki ba ezala mwa question moko, bandeko na nga oyo nalingaka bango mingi batuna mpe question. Baneski tala ma baye. Merci. Moi, c'est Serge Mabongo, l'homme du développement, Safosi Télévision. Safti. Safosi. Safosi, ok. Merci. Donc, nous sommes dans la chaîne. Ok. Hein, et en plus, les références sont là pour. On comprend. Alors, préoccupation ya makasi ezali que ntango Nada apprenaki que maladie oyo eza allergique ya peau, mais bayebisi ye mpe lisusu eza spirituel, position nini aadoptaki premièrement mpona korespecte afin que akoma na état ya lelo? Et puis ba intention na ye ezalaki nini par rapport ya bato oyo, entre guillemets, que bango nde basali ye boye? Azalaki na baintention nini mpe na baréaction nini? Soki lelo balakisi ye bango, akoaccepte kotambola na bango to akoevite bango à cause ya oyo basali ye? Merci. Merci beaucoup. Premièrement, nalingi naloba, s'il vous plaît, presse, presse, pardon, nalingi naloba eloko moko boye, tosimba yango bien, tosimba yango bien. Journaliste, comédien, musicien, bobosanaka bafamille na bino te. Soki obeli mwa mbasu, nokoakize nao bacollègue no te. On a aussi des combats, baplace toutaka. Naloba likambo chaque jour. Donc ngai soki eloko ekomeli nga, toza na bafamille, toza na bacamarade, toza na bato tokutana na bango, basi boza na mibali, mibali boza na basi, kombe ekoya na nzela nyonso. Jusqu'à présent nakize nanu comédien moko te. Et puis bandeko na nga balakisi nga babolingo moko na temps na nga ya pasi. Masta na nga Mike la Duchesse abenganga na mwasi ne bazolela, ayesi nga yaya naosala elo transfert, nayebisi alongwaka te, naboya, tindika mbongo. Ayesi nga yaya toswanaka na biso na bareseau sociaux na biso, tozala moto mosusu yo te. Nafandi boye, babelle vie Aida kandi bomonaka azakazaka te boye, petite nanga, parce que Aida auta groupe nanga, elle fut mon actrice, auta Soleil, donc ase dérangea mwana wana. Nayebisa bino, azwi na mutu docteur moko alobi maladi wana. Aida akoti ye na voiture nde abengi nga, nayambi te, abengi mutu boye, abengi mutu boye, abi soki fo mbongo nga mona ofuta batraite na oprise aza wapi. Donc bolingo ya famille na nga artistique eza bapiero, bato nyonso batouche, bato tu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 . Naakize bacomédien te. Nalobi mauvais sort eza mauvais sort. Eza moto ya moto te, kombo ya moto te. Et ce qui est important eza Jésus-Christ triomphe et a triomphé. Point barre. Heure bayebisi ye nga makambo namonaki euh, docteur alobi ekozala varicelle et plutôt eza varicelle, eza allergie ya peau, eza spiritualité koto nde basala Nzambe balobaki. Je tenais d'abord à la prière parce que esprit nde babomaka. So esprit na nga eza debout et nyonso etikali ebika. Et à un moment donné, na bandi omela bakisi na nga avec Jésus ça va. Prochaine question. Ok, prochaine question. Merci, bonjour. Yana Soji. Eh. Moto eleka Victago eza na kaka bato na biso to aza babiro na biso moninganaka na ekipe na ngai ya bato na biso tozalaka na babiro peti na biso moko totindaki asuka. Batindaki ofait omoni nesa bino eloko moko bobukana te. Leta azalaka ere otanga otangake moto ya nini boye alobi baakizaki nga toko mosamba na ozala na raison te parce que na suspecte eza lokola nasali na accuse ye na soupçonnement moko boye. Pourtant nayebi oyo nayebi, namoni oyo namoni, nalongi nde nalongeli Nzambe azwa. Voilà, tozwa deux avancé. Tozwi Baresi. Soki oza parmi baartiste oyo osala bao baza na ndenge na bango toyokana partout dans le monde et lelo oyo omona omoni maladi. Il y a des gens qui olobaki bandeko ya théâtre basoutenir yo vraiment, basoutenir yo vraiment makasi. Bakomona kaka ndeko na moko ya etambolaki bato ebele baza. Mais tokota. Neti ezala boye te, kotanga. Bon, comédien moko asalaki video to émission, alobi ke oyo mpe mastor azosala eza bes seke ezwa bandeko na biso ya sika ayebi nga te, soit alinga ndeko na biso ya sika ayebi nga te. Nga asala babes te, nashwaka nasala mosala, donc c'est ça. Oyo munganga alobi na nga, mais nakoki koboya kaka basort mosusu parce que munganga te moto asalanga, Nzambe moto asalanga ngai. Naza na ngai na place, nakendaki na comédien moko te tosala émission na ye, tosala examen na ye oyo totemini boye. Docteur ayebisi ngai koza na sida to zona nde ndeko ayoki ake koloba. En fait, j'avais parlé avec mon frère, moi je ne suis pas conflictuel. Nasololaki na Chéribin, Chéribin a expliqué nga, Chérika, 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 mon frère te. Nayokaki mpe te bayebisa ye nga, mais ere bayebisi nga, mama na nga moto atalaki yango. Nasololaki na Chérika, j'ai parlé avec mon frère, ayebisi nga eza problème ya tendance. Alobaki na tendance boye ebimi na tendance boye, nayebisaki ye c'est la famille. Nada Mastor, question mosusu nangi nabakisa, question mosusu nangi nabakisa. Nada Mastor, outi oloba awa ke yo oza vraiment vrai mobali. Oh, troisième question na. Deuxième question, oza vraiment vrai mobali parce que na nsima ya Nada. Diego. Eza ya komba bamakofi. Artiste. S'il vous plaît, Nada, question moko ezali awa. Question moko eza soki oremarke na presse en ligne tozalaka tellement ebele, mais ebele mpe basabsente, baboyi koya parce que mpo na bango eza ke bino borekonetaka biso kaka soki bokomi malade. Ntango koyoka bien, soki baluki yo mpo na émission, borejetaka biso, mais ntango bozalaka vraiment malade, borekonetaka vraiment ke presse en ligne existaka. Yo obengaka combien de fois na boyo ya? Nakomisi question parce que bazwi temps ya koya te, oyo nabomba yango, nakomiseli bango. Bango bayi bon. Yesa bango so babengi nga na oya moke tosisi na biso. Nga naza lite ya kanda te, lite ya kanda ndeko na nga. Nga naza nga nayebi babenga nga, tosala émission, et puis so boza besoin émission, tosala émission. Pas une question, un petit message, c'est antenne à un message pour toutes ces personnes. Voilà, merci beaucoup bino mombo outi kolanda interview, bolandi, bomoni mpena ndenge ye moko alobi. Point de presse ya Nada, tozalaki wana na ye mpona koya koyeba maladi oyo. Bato mosusu bazoloba eza buzz, bato mosusu bazoloba nde bakoki koloba, mais biso mo tozalaki na terrain, vraiment tozwili bino baimage. Merci beaucoup na babone na biso nyonso ya Vision Iti TV avec Barbine Mongondi, la capricieuse de la presse. Merci beaucoup na ranesengo ntango naka liboso na bino, mpo nayebi ke bino mpe ntango bomonaka nga na batelefone na bino, na baportable na bino, vraiment na batelevizio na bino, esalaka bino bien vraiment. Merci beaucoup. So eza mbala liboso kaka nde nabetaka se te, osabone, oappuye na cloche de notification. Chaque fois belema kitoko bolanda okota, okobanda recevoir yango. Merci beaucoup à notre boss Vision Iti TV. Merci beaucoup, merci beaucoup à Didier Kulungu Motema ya Odi Makaya. Merci à Kija Bon Jackie Manyungu, ma grande sœur chérie. Merci à Bamisumba VIP International, malgré tozozela kaka, tokozela kaka. Donc merci beaucoup, boza ebele bandeko bolingaka biso. Merci derrière la caméra Ndala Bilili, moto aosanga na bima nde bozomonanga. Vraiment touti en pleine conférence ya PD Nada. Vraiment bino mo boyoki badetail nyonso ye moko alobeli yango. Bolandaka masolo ya nzela te, bosaboni awa na Vision Eti TV. Vraiment soki Nzambe azongi te, on te revoit au prochain numéro. Bye.